beta na no bi lo bi lo Jésus m'a libéré de la prison de Sérébi. Je suis sauvé. Jésus m'a libéré de la prison de Sérébi. Je suis sauvé. Jésus, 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 Jésus,
kujina moi sezi wanyeye sezi wanyeye atata kayo moyo yo yo hey moyo wanyi jinana jinana jani weyo papa wanyi weyo yo watu jinana chakwenda nati sezi wanyeye Ebenezer as a divani, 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 Mabumba as a divani, Tumimbatu as a divani, Mamajimba as a divani, Matumba as a divani, Ukalenga, Ukalenga munda machana, Zambia yimunda machana, Zambia munda machana, Zambia yimunda machana, Chifa wafalanga nai. Oyo Yesu akufela na ikulusu atombola loboko to sambela pona ye tombola loboko bisiko sali tombola loboko na lingi to sambela nzambe kolo to sokumisa kombo na yo pokwalelo aibete na semoyo yaki pona basumuki na semoyo yaki pona patumabe sokesa na pona patumabe te olinga kotika bokonzo yate Yesu na pokwalelo Oyo nyoso nanu abonga na matema na yete lokola musali na yo nzambe na lolo yambaye na kombo na Yesu Kristo yambaye kota kati na motema na ye ofwanda kota kati na bomo ina ye ofwanda kota kati na motema na ye osale na ye yasika akoma ekelamu yasika onode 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 Merci na papa Idriss na États-Unis. Bisika papa Idriss Azali na campagne mobimba ya secret awa na Congo. Nzambo ngai kayombo na zosalela. Apambo na ye. E pesa mene batu nyoso te mitema ya boye. E ba pesa yo campagne mobimba ya secret. E sala musalo e basali. Tika ete. Basekrito nyoso basali awa nzamba lola ongai na zosalela apambo na bino na mabwata na bino bokosange lokote oyo nyoso kobundisa bino akokutana na nzambe oyo nyoso kokuta bituma kobundisa bino akokutana na mopanga na nzambe tika nzambe ya recuperation nzamba restauration nzambe oya shanja kazi ya batu apambo na bino